Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya nkasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Kongo nde mboka Kongo mboka ya bankoko Sabagwa Oba koka kolobela bino tolobi awa likambo ya tinat tolobi likambo ya onatra tolobi likambo ya hôpital ime tolobi likambo ya insécurité tolobi likambo ya justice parce que justice il faut esalema tokosani te bandeko ya kundu ya Kongo bakufa awa il faut un jour baresponsable oyo ya massacre na bango bafuta yango efo na bongo il faut kopesa makasi na bandeko na bino oyo balingi changement nde biso wana nasengi bino lisusu natondi bino su kotondi merci beaucoup nakopesa mikro siko na bandeko nyonso base présente bapesa banumero na bango kombo na numero et puis on y va. Mbote bana ya mboka bana ya Congo Kinshasa RDC na biso esika bozali mbote lisusu na poko na lelo na 1 heure avec JK en direct à Yogi Congo Voice na poko na lelo ezali lisusu esengo kozala na bino pona ko solola o etali makambo ya mboka mais ya mboto kenena nukuna peto ya baba na biso tozali na bona ligne tokosenga na bana ya mboka na bopeto na bosembo pe bolingo nyonso soki moye kozala pona kosalisa biso pona kosalisa bana na biso bazali kotambusa makambo mikolo yo ko aimer page na biso o cliquer yango o like yango o sali nini o s'abonner o souscrire na page na biso po zoka basango na biso une fois kotika na page na biso mbala moko yeli yo na YouTube okei kaka na sika YouTube ezali page ya Yogi Congo Voice ngonga ezali wana fini okotabole mbala moko na basango ekoya option ezali wana et puis aujourd'hui nini soki boye kozala basango ba émission ba nini okaboli yango partager yango po bandeko bazwa yango po balobi sango oyo ebombama ezalaka na ngala te lisusu na website na site na biso tozali wana na basango oyo ekotaka ezali wana bokokota mpona kovisite yango tokosenga na ba oyo balingi kotindela biso basango oyo balingi kosabone pe babenga biso bakomela biso tozali wana mpona bango alors application na biso ezali wana mpona kozwa biso na bafone soki oza kotambola olingo tala biso olingo yotanga biso olingo mona biso ozwi application forme surtout na baye baza na batablette na baye baza na baandroid iphone nanu toza na problème mpona yango alors toza lisusu na PayPal wana oyo soki omoni ke vraiment makasi ezali makasi ya kopesa ezali tokozwa tokoboya te parce que baloba loboka kotanda ezalaka na soni te matondo mingi alors bana ya mboka vraiment 1 heure avec JK lelo na poko na lelo yebele akoloba ezali mais ya mboto banda nanu to ya banana bapa na biso o tozali na bango moko azali likesa oyo yeboyebi ya BDK BDM oto solane pe évolution ya makambo ya longi l'honorable de Mwanansemi et puis tozali na Mbutangibi pardon o tozali na ye et puis tozali na moko ya ba résistant oyo toyebani mingi na kombo ya Imam Mpaka ndenge tobengaka ye Omar
bakalendwa. Alors tokobana nanu na Mbutangimbi topesa nanu mbote esika azali Mbutangimbi yenge papa na ngai kamba yenge na balangi ya émission na biso ya oya kitoko na poko na lelo na kusikino ba matondo mingi na peso pe matondo mutamutu na ngai na occasion kusikiso tika tatantana mpungwa za na biso tosali ko profiter ko tinda ba énergie positive pe a longi na biso ne mandanse mu esika azali pe ba maketa biso bundia ko matondo mingi mbuta matondo mingi esika ozali en tout cas esengo mingi akozala na poko na lelo mais to yamba lisusu oyo ya biso l'imam de la résistance mpaka Omar mpaka Losako mabe na oyo ya bandi jangi nde oyo asilisaka nde ayeba mokolo kosila ya solo bandeko mbote na bino bipai nyonso bozali mbote pe na bandeko bakufisaki bagarde ya parke na biso kuna na virunga esika babomaki bango lokola banyama mpe natindeli baénergie na biso na losambo na biso esika ne mwana nsemi azali na esika oyo babombi ye soki wapi tokoyeba kaka na Mbutangimbi ndenge akopesa biso ka directive esika azali totindeli ye nzambe abatela ye mpe atya ye nde tokolongono na esika azali mpe totindi na bato nyonso bakolanda émission na biso oyo ya pokwa balandela yango na ndenge ya bomutu mpe na ndenge ya kokomprendre mayebiso tokoloba po tozali bato na esika oyo ya solo na mokili oyo babengi Congo donc bandeko bakolanda biso basosolo mpe bayeba ya solo eloko tokoloba matondo mingi mpaka Omar ya solo esika balobi tango pambu aza kolia mbambi ezalaka esengo mais soki mbambi abandi kokima mpe mekomi ya koluka pambu asalaka nini atelemaka elingi koloba ke tango yo bandi likambo ozala na mbango akolanda matondo mingi. Alors bana ya mboka esika tozali na banza boyebi ke tolekaki na Mbutangimbi awa mikolo elekaki tolekaki na mpaka Omar tolekaki na Mbuta Kasongolunda mpona likambo ya dossier ya Mwanansemi Longi l'honorable akangamaki na mokolo na lelo tokoki koloba lisusu te ndenge nini akangamaki parce que esi toyebi yango ba émission esalami ebele tomoni ba video nyonso ekomi ba service secret ekomi kotia ba video nango kuna na mboka totali tomoni mais na mokolo na lelo tolingi toyeba nanu na monoko ya moko ya bato yo totiaka mayele na biso dans ce qui concerne BDK BDM ou bien l'honorable de Mwanansemi otozana ye Mbutangimbi to ba évolution depuis wanati lelo et salami unini et komi nini to ezokende wapi. Alors Mbutangimbi vraiment maintenant encore une fois pour nayo l'honorable to yebi ke azali na maboko ya l'état est-ce que moyen akopesa biso évolution ya dossier wana ezali na 2-3 minutes toza koyoka yo matondo mingi Mbutangimbi. Allô? Allô? Oui, Mbuta, tozolanda yo. Matondo na bandeko nyonso tu oyo bazali kolanda biso na pokwa na lelo ngawa bino ndeko na bino Mbutangimbi azali kesa bundi ya Congo. Merci na émission kitoko papa na biso pesi biso esika ya koloba. Na ko profiter l'occasion d'abord ya pour remercier baye oyo nyonso tu ba message nyonso tozu ya soutien na tinetali ne Mwanansemi Longi ya Congo. Na ko remercier particulièrement papa na ngai Mayenge na ba video azali kosala pe na mama na ngai Masau pe na baye oyo nyonso tu à travers le monde esika bazali kosala ba message ba video pour na soutien pe pour na kobunda contre l'injustice oyo ezali na esika ya ne Mwanansemi Longi ya Congo pe na peuple congolais mobimba. Nazongise matondo ndenge biso toloba kabika lusako muno batata bampuku tulendo la siku na mobeno. Na motuna na yo papa na ngai d'abord pour la santé ne Mwanansemi Longi ya Congo santé ezali malamu mais problème ezali kaka
ndenge bapapaki ye machete na mutu intention ya bayini ezalaki baboma ye. Donc pota oyo tomonaki oyo makili eza kotanga na moto ezali machete babetaki ye na moto mpe bapoignardiaki ye na tolo. Intention na bango ezalaki ya koboma ye mais makanisi na bango oyo bayaki nango ya mabe tatanzania mpongo mpe bisimbi ya Congo bakokisaki makanisi wana te. Pour le moment honorable Mwanda Nsemi oyo biso tobengaka ye Nkaka nkulutu abundeli ya Congo azali na maboko ya Mbula Matari mais azali na hôpital ya CNPP kuna bazali kotala ye soki batalaki soki moto na ye eza na mwa libungu mwa libeba yango bazali kotala ye kuna mais biso nde tozokoloba ke ne Mwanda Nsemi Ilongi ya Congo azali malamu motu na ye ezali kofonctionne na bomoto na ye nyonso tu na bafakulté nde tolobaka na lopoto na ye azali na contrôle na yango comme ezali procédure na bango ya l'État. Donc biso na mokuse toza kosenga kaka azala libéré immédiat sans condition. Na mokuse na koki kopesa mwa buke yango wana eloko na ningo oloba bakisaliso ezali jusqu'à présent nanu azwi visite ya bavoka na ye te mais selon mibeko mutu soki bakangi ye fo azwa visite ya bavoka na ye. Donc ntango bato baza koprêche biso état de droit fo bayeba yango ata soki procureur de la république atindi ke abakele kotala mutu mais fo ezala na invitation mpe ya bavoka na ye. Donc jusqu'à présent ne Mwanda Nsemi l'honorable Mwanda Nsemi nanu azwi visite ya legal team na ye te donc avocat na ye te tozali kokondane mpe babavire ya justice wana na mokuse oyo nakoki koloba yango wana. Mais sikoyo avant tokende epai ya mpaka Omar sikoyo bino na kati ya Lingomba kuna sur place oyo bakendaki bapanzanaki balobi batiaki bango na babus bakenda kotika bango évolution na bango eza ndenge nini? Est-ce que bakomaki à destination puisque balobaki bazongisi bango na territoire na bango na Congo central? Est-ce que bakomaki to bakomité soki ndenge nini? Matondo d'abord façon ya bato batangaki na ndako ya ne Mwanda Nsemi bazali Congolais. La constitution ya Congo, Congolais nyonso azali permis ya kovanda na territoire oyo ya ye alingi kovanda ya République démocratique du Congo. Nous savons tous que la ville de Kinshasa, on va dire dans la ville-province de Kinshasa, la ville de Kinshasa est territoire de la République démocratique du Congo. Alors, nani beko nini esengaki bango balungola bango na ville ya Kinshasa bakende kotika bango na Congo central. Est-ce que ville ya Kinshasa ezali territoire ya ba citoyen congolais wana te? Donc tozali koloba même ba démarche baza kosala ezali oyo ezokotiaka mibeko te ou bien oyo ezokolanda mibeko te. Mais la formation à possession de la biso kokende bakendaki le gouvernement en place et pesaki na chaque makesa ou bien na chaque citoyen 3000 francs tango bamemaki bango kuna na Congo central. On a 3000 francs na po basalela yango nini basomba kuwanga ou bien basalela yango nini. Donc ba démarche on a biso tozokondamner yango ce sont des citoyens congolais oyo baza na droit ya kovanda esika oyo bango bakokai kovanda. Donc wana tozomona ke kobuka mpe lisusu mibeko ya mboka. Alors est-ce que place bakendaki na bango kotika bango na Congo central basuivi esalami bazwaki batraitement po toyokaki ke Mbuta bolimbisi Mbuta
avant que na ba suivi na ba traitement tout ce qui s'ensuit. Tout le monde qui avec beaucoup d'éloges que le gouvernement a sali Moussala a bango avec humanisme na ba bus pour ba kende kotika bango. Mais pour na nini na tango bango bazotika batu wana na ba bisika batiki bango ba filmer pété pour ba lakisa na batu que non voilà to memaki bango tozoki bango na ba transco ba komi kaka na ba transco ti na ba boma ou bien na ba mwanda ou bien na chela ou bien na manianga ba komi bango yeyo ba filmer pe ba cheli biso avant to ke na ba traitement pour na nini ba lakisi yango te voilà et donc on yango so ko lakisa ba o ba so ko kama biso bazali ba professionnel te balingi mboka te balingi pe ba congolais te balakisi biso batie bango na badiste ba transport il fallait payer moko ndongo lobi pe ya malamu po moko opesi ya po moko vraiment capital na ba destination na bango il fallait payer balakisa ndenge bakomi donc ba traitement na nyonso tout inhumain tozali kokondamne yango donc wana biso tozobenga yango ezali bapropagande inutile bazali kosala esengelaki batala pe état de santé na bango basuivi na nyonso ezala mais nous avons remarqué que basuivi ezalaki te parce que na ndako azema na nsema banasaki ebetamaki bato bakufi traumatisme ezali est-ce que encadrement psychologique ya bacongolais esalami ozomona ke Congo ezokokende na crise continue. Ok. Donc ça fait qu'il y a pas tout ça la macasse psychologiquement, spirituellement, physiquement, tout mettre en fin. D'accord. Matono mingi mbuta tokozonga na yo tokena na lomba kuya mpaka tomoni na nyonso eleki bana ya mboka de par le monde mingi bazalaki indigné pona nini pona traitement inhumain oyo va faire subir non seulement l'honorable de Monanse Miyemoko moi sinaye et puis ba congolais oyo ba makesa oyo ba adepte ya budi dia Congo bundu dia Mayala na ba réaction et salami d'abord na yomoko ba réaction non depuis makambo eleki ezandenge nini et puis kozua ba réaction ya bana mboka bien sûr ezana ba oyo ba se réjouir nango mais en général to monique na batu oyo bazalaki des fois ko condamner pe de Monanse mais quelque part ba tendelo yo olobini ni pona ba réaction wana matondo mpaka ya solo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim to sengi na nzambe oyo alungula moyi bipaya inyele mpe azai kokotsa yango na ngele nzambe oyo akoboma biso lelo na kutu mpe akulamusa biso na tongo soki alingi ye nzambe oyo apesaka na oyo alingi mpe nzambe oyo atindaka moyi na bato nyonso bato ya libuma bakriminel bandoki babumi bato moyi nyonso ebimaka mpona moto nyonso ya solo Jean-Guy na ndenge otuni motuna wana ndeko journaliste tozali nano ke komona biso nyonso lolenge moko puisque nameki kosolola na bato na Canada na États-Unis d'Amérique et puis même na Congo kuna namoni ke bato nyonso bazali contre makambo eleki bakanisaki ne bato mosusu na Kinshasa bayebisinga babi bakanisaki ke bapratike oyo bongo ipolitika na mbe banayi kosala tango bamonaki bilongi ke mwana na bango ya mboka ya komi bamonaki ke bapratiki wana ekozala lisusu te e bato mosusu bakomi kocomprendre ke on dirait mwana yango ya mboka azali na bato ya pouvoir moko te mpona kopekisa eloko nyonso oyo ekozala continue na bapratike nyonso oyo bandaki kosala liboso donc azali ata na liloba moko te na kati e baloro soki bayebisaki nga balobi soki aza na liloba na kati seke alingi amonisa bandeko ya epai wana ke ye azali bongo mokonzi akoki kotere n'importe quel mutu oyo
abandi koloba ou bien abandi koreklame. Siko na itunaki bato wana na Kinshasa na lobine mais soki kotere komi ya kotia mbeli ndenge na yoki wana na bongo ya moto, alors na ye komona deja ki eta wana ekomi ndenge na lobaka liboso na ebisaka bino ke eta ya violence pe ezalaka. Osomona eta ya violence ezalaka, eta pe ya moyibi pe ezalaka, na eta ya paix na stabilité ezalaka na progrès. Donc selon ndenge moto akoya na eta na ye, eta wana ko continue ko pesa siko aspect wana. Bo selon ngai moko siko na zongi pona ngai moko, na ye komona ke on dirait ba congolais ba yebite eloko nini oyo ekoki kosangisa bango. Parce que moni kosangana na Congo ezali te oluka lokola yo la tisake yo nde moto ozali place wana. Wana eza mabe. Mobutu asangisaka bato meme na dictature na ye, mais atindaki pe batu teke ndenge defe na biso papa na biso Etienne Tshisekedi eza wana bakende batya embeli na mutu. En tout cas na ebite soki bino pe boyebi histoire yango po histoire ya mingi bokoyebisanga. Okompona kobete bakoki kobete mutu, mais oyo akotia embeli na mutu epi na tolo na ebite soki Mobutu asalaki biloko wana peut-être babanda osala na bato moko biso tobanda koyeba te po sécurité ya munene. Mais oyo ya vis-à-vis boli na Kinshasa mobimba Zaire na tango wana bazomona mpe atindi basoda wana histoire vrai, il faut biso na toyeba puisque toza na kati ya mboka wana. Atindi basoda batie bamandoki bali bayelo kwa guerre babandi kobete na balimete wana kobete masase pena koboma bantu banini epi kokanga mutu kote mbeli na mutu kote mbeli na tolo epi kotika ye tosh ni epi kotambola na ye na ebite soki ezali ye po ngai na ebite wana siko nga na lobi na ebite donc bato bayebi akoipe koloba no en tout cas ezala makabo ezala kamaka bopona nga na ebi ya mutu wana na mona muti peut-être esalamana par exemple Pierre Moulele, mais bato basalaki na Pierre Moulele Mobutu azalaki mosika aitindaki bomboko agarde Pierre Moulele na ndako na ye siko moto ya pesaka ke basala Pierre Moulele ndenge wana atinda basoda depuis quand tchatchu bien quand kokolo baya kozwa Pierre Moulele moto wana nde bino bato oyo boyebi ba information mingi na mokili bopesa biso kombo na ye po soki bopesi kombo na ye nde esika tokoya korelate makambo ya mwanaseni tokoya koyeba molimo yango ndenge ezokontinue parce que ntango Mobutu ayaka ayaki asilikaki makasi me makambo esi esili soki omoni bomboko pourquoi ndeko na biso oyo natindeli mbote esika azali général munene oyo nga nazalaki bongo moko na kati ya organisation tosalaki ya RP ye moko alobaka ke akangaka bomboko ntango bakotaka ainterroge bomboko mais ntango asilisaki kointerroge bomboko atikaki bomboko mpona nini amonaki ke bomboko azalaki na foti te wana fo totalaka c'est l'histoire biloko nyonso tu oyo tozokende lelo nde ezoremind biso koyeba bato wana bazali banani moto tele azali banani eza histoire babwaka kango te parce que tokotambola mingi liboso po tomona nzela ezali par rapport ya histoire oyo elekaki d'accord alors mpona ngai nazalaki vraiment na mawa mingi meme soki olingi okanga ndeko na yo mais okoki kokanga ye na banorme ya malamu bakei na mobulu te ozomona bokoyi mpe kokalme bato oyo keno toye tosolola ti bato bakondima mpe bokosolola ozomona ntango bokosolola parce que mobulu nde ebengaka mobulu jamais yo obeti bato wana bakotikala inerte basala réciprocité bazongisela bino merci mingi mpaka merci donc ezali ndenge wana bato baye na mobulu
oye na piste bato baye na piste Ok. mpona ngai nazali tellement d'accord te na makambo esalemi parce que na ntango tozoloba tolingi tosala état de droit ndeko na ngai état de droit ebandi na respect ya droit de l'homme enfin nayebi te D'accord. conception ya bato na bato ezali Ok. mais oyo ngai conception yango wana Merci beaucoup Mpaka. oyo nga natangi nayebi ke état de droit ezali d'abord korespecte nano moto oyo bino bolingi botiela ye état yango. Ok. Merci. Alors ntango bokorespecte mutu wana nde sikoyo mutu wana akosangaje mpona kokotisa sikoyo mibeko oyo bino bopesi ye. Ok. Mais ntango bino déjà état de droit bokomisi yango ke bolakisa mutu wana ke biso tokoki komate n'importe quel mutu epi na violence mais soki mpenza baza mibali ya solo bakende mpenza na état de droit wana epa na shadari. D'accord. Merci beaucoup Mpaka. Wana eza motuna bakene nango kuna ou bien ezali exclamation na yo. Tokozonga mbangu epai ya Mbutangimbi motuna oyo tokabolango ya koloba ata 1 ou 2 minutes yo poko bakisango. Mbutangimbi na banzo zali toujours na biso Mbuta. Matondo. Ok. D'accord Mbuta, merci. Mbuta ezana eloko moko oyo pe justement ezali na titre na biso la promesse de Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na Mbudi Congo. Na ba promesse na ye préélectorale ou bien électorale vidéo et lobby boy. Yango tozo komona. Po bakoka kolobela bino tolobi awa likambo ya tinat tolobi likambo ya onatra tolobi likambo ya hôpital ime tolobi likambo ya insécurité tolobi likambo ya justice parce que justice ifo esalema tobosani te bandeko ya kundu ya Congo bakufa awa. Il faut un jour baresponsable oyo ya massacre na bango bafuta yango. Efo na bongo il faut bopesa makasi na bandeko na bino oyo balingi changement nde biso wana nasengi bino lisusu natondi bino su botondi. Merci beaucoup. nakopesa mikro siko na bandeko nyonso base présenter bapesa ba numéro na bango kombo na numéro et puis on y va. Merci. Asangajaki ya kosala nini ya kosala comment ya kobimisa vérité na lisolo ya banani ba massacre esalamaki Dabudi ya Congo. Lelo ezali sous gouvernement na ye, sous pouvoir na ye, ba massacre mosusu salami en plein Kinshasa d'ailleurs. Promesse oyo asalaki wala kaki oyo eza na vidéo na réalité ya lelo oko expliquer ngo ndenge nini. Matondo papa wana ngai na bandeko bazali kolanda biso. Matondo na vidéo oyo o balancer wana ezaki précisément je crois que la kimpesi de na lukala oyo Mutamutu Tshilombo na ba campagne pendant la période de campagne électorale atendaki aprometaki la justice na maluba na ye asengaki wapi esika nini Mutamuntu ne mwandanse mazali puis alobelaki ba massacre oyo elekaki na Congo central concernant ba makesa Bokidia Congo puis na ville ya Kinshasa. Mais tu veux comprendre en réalité, tant que Mutamuntu Tshilombo a commis la Bokonzi, la même injustice où il y a pour condamner pendant la campagne, la campagne électorale, naïe, a continué la même injustice, a continué la massacre. Peuple congolais, peuple Congo en particulier, va observer un mot, va prendre de bonnes notes. Est-ce que ce qui 2023 est posé là? Message ni yango apoyé la kalisusu ba Congo na Congo central ou bien na ville ya Kinshasa. Message ni yango ya justice Mutamutu Tshilombo apoyé la ba Congolais. Il nous a promis état de droit. Malheureusement, nous allons désolé.
comment un comportement il y a des barbares ou les salami na état ya ba citoyen ba concitoyen lokolaye ba congolais ba makesa bundidia Congo ba makesa ya Beden pe ba ya honorable ne Mwandanseni. Alors ce qui justice ezali ezala ba criminel ebele o bazali na FCC bazala bango entité. Mais pourquoi justice yango ezakaka uniquement pour na ba makesa bundidia Congo oyo ye aprometaki akomemela bango justice oyo ye aprometaki akomemela bango vérité. Donc biso simplement toujours le wana ezali démagogie. Est-ce que Mbalasima soko aye na Congo central Mbalasima soko aye kolobela biso justice ni nango oyo ye akopesa biso preuve. Donc nous allons vraiment désolé na comportement wana. Nous na moi na lelo pe na tango oyo tozali kosenga nazali korépéter ya mbala ebele que l'honorable Mwandanseni azala libéré immédiate pe ezala na condition moko te pe tozali kokontinue kosenga badroit na ye ezala établi droit de salaire eza droit ya kozala na organisation pe kofonctionne na zina organisation ezali droit ya kozala na ndako bazongisela ne Mwandanseni biloko na ye babongisela ye ndako na ye pe badedommage ye. Mbuta pardon Mbuta bolimbisi soki lokola bino bana ya BDK BDM bamakesa bozali kosenga badroit na ye du moment que ye bazuye pour na outrage ba incitation tomoni ba faire admettre ye nanga na kolobela ngo na ba terme wana ba faire admettre ye kuna na messe des officiers et loko moko que ceux qui a mbongo na ye ya kozonga na ye na luozi akende kosala bilanga na ye esili wana kosemele lisusu na politique te. Est-ce que ezali penza ba penser na ye ezali penza détermination ou bien volonté na ye ou bien ezali loko balobisier na se ya pasi parce que on le dit selon le droit les droits humains d'Mpaka Omar Alobi on n'interroge jamais quelqu'un sous le stress surtout après l'événement il y a traumatisme. Est-ce que ezalaki maloba na ye ou bien ezalaki kaka na cadre ya kolobisa ye po humilier na tembo ya chaki matondo buta mutu na ngai d'abord ba point ebele ya mutu ya yo moko papa na ngai o lobeli yango. D'abord tozo ko condamner façon ya ba arrestation ya honorable Mwandanseni eza na mibe côté ce qui va se passer la promotion état de droit, d'abord arrestation eza na député. Deuxièmement, mututa na custody ou bien citoyen un individu na détention na détention voilà matondo papa nana. Quand mututa na détention eza interdit ya kokamata ba vidéo ko balancer yango na ba réseaux sociaux. On a 2, 3. Interrogation au ne Mwandanseni à l'état de droit. Il fallait ezala na présence ya bavocat na ye. Cela veut dire quoi? Déclaration au ne Mwandanseni asali na ba cour et tribunaux eza na considération te. Alors, ce qui n'a pas cour et tribunaux eza na considération te. Mutu oyo aza na ba sens normal à considérer en côté ni yo ni même la personne oyo alobi yango ne Mwandanseni. Il faut tout comprendre d'abord ne Mwandanseni aza nani un individu aza nani. Ne Mwandanseni aza ye moko te azali une personne mais azali mutu ya bato. Ne Mwandanseni azali papa ya bato. Ne Mwandanseni azali mutu ya Nzambe. Ne Mwandanseni azali mutu ya état congolais. Ne Mwandanseni azali mutu ya humanité, citoyen du monde. Donc
même mwana nsemi azali mutu ya banyama pe ya banzete pe ya univers mobimba. Donc bapropo oyo ya koloba eza kaka koengage ye moko te, eza pe koengage bato balandaka ye, eza koengage famille na ye, eza koengage état congolais, eza koengage univers mobimba. Alors soki na tribunal bako rejeter yango, eza univers pe ko rejeter yango, famille na ye ko rejeter yango, bato ne bako rejeter yango, état congolais pe ko rejeter yango. D'accord. Alors mutu oyo atunaki ba question na moment stress, na moment difficulté, yende aza na libunga pe aza na mbeba. Okay. Parce que la procédure légale, il y a tant que général, il y a police, aza censé appuyer Bayango. Okay. Vous allez condamner mode opératoire au général Kassonga Salaki, il y a pour interroger. Même en enseignement, n'a pas de détresse, n'a pas d'abstrait. Matondo. La présence, il y a pas foka na l'été. Matondo. Matondo mingi mpaka Omar, yo ozali moto, okay, mingi mpaka na babiloko ba droits humains. Comment on a abus à bas droits humains na état na pays d'état de droit pour na yo ozoko lobelango ndenge nini est-ce que état de droit yango eko fonctionner na ndenge lo lenge oyo tozala ki kozelela yango matondo mpaka. D'abord avant basala ba état de droit wana boy il faut bazala pe na notion ya droit de l'homme. S'occuper bazabato ba okoza la notion yango mais ngara bengango mingi il y a des états rebelles. Donc dans un état rebelle bato bazana tinate ya kolandela pena à la lettre notion ya droit de l'homme. Et à la policier avant kota comme ba général il faut tanga droit de l'homme. Il faut tanga ndenge nini okoki o traiter moninga na yo moto. Ndenge moko omonaki na Chine, je crois qu'il est là bozomona bilili bato ebele bakomo lobela bango ke jusqu'alors bayebi nano droits humains te ozomona na 21e siècle parce que lolenge yoko traiter moninga na moto n'importe quelle race il faut okende na ye na ndenge ya malamu ozomona même azali na infraction mais il faut okende na ye na ndenge ya malamu po bokoma. Lelo naza koyoka mingi bato baza koloba au état de droit. Le respect à droit universel, il y a droit de l'homme. Article 3, il y a droit de l'homme universel. Article 1 est le bénédictionnaire. Moto azana droit à la vie. Vous savez, pourquoi kokanga moto arbitrairement te? Vous savez, moto kokanga arbitrairement te comme ça. Motoko ko nyoko la yete mais okokinde kokende na mutu wana na bato baza compétent ya koyeba mbeba oyo asali alors okomona okokota moto policier sa bozala na structure moko ya koyekolisa bapolisi donc bato bazoloba baofinga bato mais normalement moto soki aza motu te tokokalifie ni moto avozwa ozwa responsabilité. Il faut bato ba pesa ba directive responsabilité wana. Bon soki ba pesa ba directive te okosala makambo oyo ezalité na kati ya responsabilité ba pesi yo. OK. Mais si comme mpaka est-ce que avenir ya état des droits ndenge tozo souhaiter yango na modelo ezokendele est-ce que ça la possible to ça la passe mingi. Mais na bien. État de droit yango depuis opposition ezalaka vraiment eza koseka mingi. État de droit ebandaka na tango bozali na organisation bozali na kati ya organisation bozali na au pouvoir te boza ko refléter état de droit na égalité. Ozomona égalité ezali sans discrimination. Ozomona égalité na kati ya mboka bosali eloko mais bato nyonso azali na kati na ensemble ozomona soki totali bien à partir ya bavio oyo oyo alongwa oyo mavungu oyo mosusu akivu nani oyo boye
au balobaka comme premier ministre Mobake banini. Et c'est comme ça que bato bakoki kolene état et bandaka partir ya tango bozana na organisation na bino politique. Et soki bomoni ezali na ba dérapage ou bien ezali na ba biloko kilikili eloko wana meme puis nango ekoya kobota nini siko puis oyo eboti sa ngai meme naloba moto nyonso azotala makambo oyo eske biso toza na miso ya kotala te bien na milimo ya kokanisa botalaka ndenge ezali meme ndenge ayaki awa na Londres ntango akomaki entre bacommunauté eta wana ezali nini eta wana kaka ke président okomi na mboka moko boye okuti mpe bato banini mais environnement wana ekreaki ezali eta ya nini. Ok. Donc c'est ça, c'est comme ça qu'on apprend. D'accord. Okokende musika te bien tokota eloko moko toyekola bani tozokomona bouleversement à partir ya bato lolenge bavandeli. D'accord. Soki bato wana baza na conception ya kozwa eloko alors tokojuge bango ya ndenge bauti na source ati nde bakomi donc boza kosatandre na eloko mosusu oyo ekozala yango te. Donc mpona ngai eloko nalingi kana napesa bato bacomprendre ndenge makambo yango ezali tokona bato mosusu babetaki tolo bake bakinsasa bazongi banini mais au fil à mesure que source ou bien fondement bien débit lolengo eza koreflecte bato mingi bakoyeba ke likambo oyo ekokende bongo ndenge mosusu yango tozomona babiloko oyo ndenge ezokobima matondo mingi mpaka matondo mingi na yo tozonga mbangu epai ya Mbuta Ngimbi Mbuta oyo pe ya motu ya ezali parmi ba réclamation ya Longi toyebi ke azalaki ko défendre bambele ya bakoko kuna na Congo Central toyebi Mbuta Mwanansemi adefendaki Île de Mateba adénonçaki yango adénonçaki Boma Matadi na mokolo na lelo ye wana kei est-ce que ba réclamation na ye ezalaki fondé parce que na ngonga moko bato batiaki lokola batia tembe okoki kozongisa biso mwa moke oyebisa biso na mokolo na lelo est-ce que yango nde bakangeli ye matondo Mbuta matondo Mbuta mutu na ngai lisusu matondo na bayo bazali kolanda biso matondo na mwalimu na biso paka Omar na tozala ye na plateau na Mbuta mutu na biso Jean-Guy Kikamba. Problème via mabele est très important na Bundudia Congo. Na Bundudia Congo biso tolobaka boye. Na esika mama akufi na esika mabele kufi okokende matanga oyo wapi na esika mama akufi na esika mabele kufi okokende matanga oyo wapi biso na Bukongo mpe na Bundudia Congo bateye biso okokende esika mabele kufi mpona nini po soki oke esika mabele kufi to oke esika ya mama akufi na matanga ya mama bongo mama na yo bakokundaka ye wapi mama na yo bakokundaka ye kaka na mabele donc elingi koloba te yo mwana Congo faut oprotege mabele na yo mpona katikati na mabele na yo kolia ezali na katikati na mabele na yo bomo ezali na katikati na mabele na yo soki okufa esika bakokunda yo me mwana nsembi krimi na ye ya monene abundelaka mpona mabele. Qu'est-ce qui se passe? Permettez-moi de relater moi Ok, donc pesi au moins 4 minutes na bana mpaka arza d'accord nangai tozongela isi mpaka. Ouais, matondo. Ok. Matondo. Même on a semi abandaki kondobe na kiteli amphithéose de Mwanda. Et donc il a projet moko ba multinational ba ya kosoma mabele ya Mwanda. Bazo yango neti na biso to banange li. Donc bazo yango neti na location à long terme. Voilà. Pendant plus de 100 ans. Même on a semi a telemela ki yango. Alors, prochaine si la
na kati ya projet wana ya location ya santa emosake bakongo mpe baoctotone bamikolo mabele balingi kotika mabele na bango mpo bamultinational oyo baza kokonza moi oyo se ya moi oyo bazwa yango basala oyo bango balingai kosala biso bamikolo mabele tolingi ozala na contrôle na yango te pendant plus de 100 ans ema na nse matemelaki yango ekoki mpe kozala l'une des raisons oyo ne mwana nsembe akoma un élément à battre. Alors projet wana esilai kaka te bayaki kokotisa yango na ndenge mosusu oyo bayaki kobenga accord ya ile de Mateba. Na kati ya makambo ya ile de Mateba toyebi yango basalaki masolo na bango awa na Venise. Toyebi banani oyo bakendaka. Banani? Na kati ya liste oyo ebimaki papa Honore Ngwanda moto ya liboso atelemelaki yango mpe abimisaki bakombo. Tomonaki bato lokola badocteur Mpuya bazalaka. Tomonaki bato lokola oyo azalaki je crois de vice-président ya Ambarico à l'époque azalaka na suka nango ayaki kodémissionner. Tomonaki bato ya Kiliti. Or bato bazokolobaki na kopi ya ile de Mateba filière ya UDPS ezalaki na kati. Pasteur Chungu, si je m'abuse. Pardon, Mbouta, Pasteur Chungu, t'es par hasard, vice-président à Paris quoi à l'époque? Voilà, ok. Raison pour laquelle Oyoyo, Moutamutu Chungu, wana ayaki kolunga na Pareco. Et ça problème, Oyo Bandekona, ceux qui vont nous côté la problème, il y a un mois d'ensemi. Faut bon son un problème, il y a amphithéose de Mwanda, ne mois d'ensemi à Télémela Kiango. Comme il ne m'a dit, ne mois d'ensemi à Télémela Yango. Papa Honore Ngwanda merci na ye mutu ali kobimisa kope wana na libeto lobaka kope na libanda na media ezalaki papa Honore Ngwanda bato ya UDPS bayinaka papa Ngwanda mpo balobaki ke bakendaki na kope ya ile de Mateba kope ile de Mateba eza kaka bachange kombo mais eza kaka kope ya amphithéose ya Mwanda bandeko nanga mpo tosongaka na makambo oyo elekaka makambo moko te soki esalami ezangaka te continuation yango ekontinuaka nde banasema telemeli amphithéose de Mwanda bachange mokombo ekokoma kope ya ile de Mateba oyo bakendaki kosigne baaccord na bango na Venise mais na kati ya baccord wana basignaki bakongo bazalaka te bamikolo ya mabele baoctotone bazalaka te kopo na bango tenge esalami balobaki nini bakendaki koluka imperium mais kopo wana tenge batelemeli yango banekongo batelemeli yango papa Ngwanda atelemeli yango baye na kopo mosusu mpo disa baliaki mbongo ya motu fo sanga yango lie biloko ya mbwa zala na mbangu yango tozo koluka eye kosala masolo ya kamwena sapu bakongole nos frères kasayen il faut bofongola misu mabele ya bakoko na bino ya Kasai etekama bandeko na ngai ya Kasai ntango nde mwana nsema soko oyebisa bino bokendaka na baprovince ya bato mosusu te bosonga na mabele na bino mpo boprotege yango le leader politique nalobi bie balider politique élite kasayenne batekisa mabele ya Kasai na ba multinational batekisa mabele ya Kasai na baye oyo babetaki kope ya ile de Mateba tokoki kozwa quelque kombo ya baelite yango na dossier ya kamwena sapu bato oyo ebimaki na dossier wana leta congolais eyebi yango bato lokola babadi banga dossier ebimaka na makambo wana bato lokola bakanku dossier ebimaki na makambo wana bato lokola baboshabe dossier ebimaki na makambo wana soki bango batekisaki soki bango batekisaki toyebi te mais bakongo na bango ezalaki te oyo bango mpe badefandaki mais tozo komona nini deux agent ya ONU bakufa na makambo ya kamwena sapu banani babomaki kamwena sapu kamwena sapu azali chef coutumier donc toza na Congo toza na problème mibale baélite politique
na ba chef coutumier baza ba gara ba protecteur ya mabele eza ndenge moko pe nange mwana nsemi na ange mosusu ye moko alobi kulutu mfumu mwana nsemi azali lokola pe aza mokonzi akoprotege peuple na ye ndenge moko kamwena sapu na Kasai abundaki mpona mabele na ye babongi ye question ekotuna pourquoi likombo oyo ya kokufa ya kamwena sapu ezungaka na ndenge wana pour ce qui est état des droits ezali mpe ye pourquoi likambo ya deux agents deux officiels ya ONU oyo bakufaki na Kasai ebungaka kaka ndenge wana donc bandeko na biso ya Kasai tozoko nembo na nsemi azali xénophobe te eni tribal te azokoyebisa bino kaka mabele na bino te ebetama na corps mpona imperium bozonga kuna bodefendre mabele na bino bato bazokokomprendre ye te tokozonga pourquoi état de droit eye dossier akamwana sapo ekufa kaka ndenge wana mama papa ndeko kozokolanda il y a eu des massacres na Kasai bana baviola bamama na bango oyo eza sacrilège to bakani mama ya moluba bazalisi ye na se mwana amateli ye eza sacrilège mais elobama te ebunga kaka ndenge wana donc soki bandeko na biso ya Kasai bafongoli miso te ndenge wana nsemi napesi date le 28 mars 2008 na parlement congolais wana Kamere azalaki nanu président parlement ndenge wana nsemi alobi ke mikolo ekoya na Kasai bamama ya Kasai bakozala na difficulté ya kotoka mai na barivière na bango mpe kobuka koni na bazama na bango mpo na nini mpo mabele na bango etekami mpo na bakare miniere 2008 le 28 mars donc ndenge wana nsemi inadi po oyo comme na bango donc ndenge wana nsemi akomi un élément à battre il était devenu dangereux faut balongola il faut badiabolize akomi abeli liboma alobi boye bandeko na ngai oyo bazokolanda lindo me mwana nsemi azokoprotege mabele ya bakoko na biso bato na bato esika bazali bato ya bandundu bato ya Kasai bato ya Équateur bato ya Katanga bato ya Congo central bato ya Maniema bato ya Ituri bino nde boyebi mabele na bino bino nde bokotaka na contact ya bagenie ya mabele na bino mpo ya bakoko na bino mitolo ya bakoko na bino ekundama na Kinshasa te na Congo central te mitolo ya bakoko na bino ekundama na Ituri ekundama na Mbandaka ekundama na Yakoba ekundama na Kasumbalesa ekundama na soki bakabenaka Mwanga fo bino nde bakoko mpe bakokololo bokende koprotege yango bokende kodenonse ndenge nde mwana nsemi azokodenonse invention ya banon originaire na kati ya mabele na ye ya Congo central parce balobi politique ezalaka lokale kasi yo oyebani place nde yo kotia libaya mpo babofili matondo mingi mbuta en tout cas ezali dossier moko molai tozwi quand même mwa mutu na yango mpaka Omar eloko mbuta ngimbi alobi vers suka ke longi ayebisaki bango ke bamama bakozanga esika ya kotoka mai ya kosala bilanga na bango na banza yo na ngai na bandeko lokola esale mobiai na radio bosomi à l'époque wana ba TV eza te wana makambo eza te yo na ngai tolobelaki émission moko si je me souviens bien na bane 2005 2006 2007 émission wana ezalaki la RDC comment ezalaki l'Eldorado de l'Afrique oyo to bana lobela ba richesse na kati émission wana tolobelaki que nani ba africanaire oyo babenganaki mingi na Zimbabwe période ndeko Mugabe pe à son voilà oyo babenganaki mingi balobaki bazonga en Afrique du Sud mais bandeko mingi bayebaki te bayi kosoma mabele na RDC et RDC na Kasai plus précisément babenganaki bandeko même oyo bazali kosala mwa mabulu na bango ya diamant artisanalement oyo bazali okende kotoka mai bilanga babengana bango raison pour laquelle mingi tomoni
bandeko na biso mingi basopani na Bandundu, mingi bakei na Angola, na Kayemba, na kati ya Luanda kuna ba photo ezali wana. Paka Omar koyoka ngo lisusu lelo. Koyoka réaction ya bandeko na biso ya Kasai na likambo ezali ya Kamwena Sapu, on dirait silence cousu moko et salama. Est-ce que ezali complicité ya ba élite ndenge Mbutangimbi ya lobby to ezali penda ke bandeko mbala muso ba yebi masolo ya mboka na bango te? We ngai pena kompembeni natika bino me ona fungula ikila Ramadan me na lingina kota muke na bozindu muke ya vanate ya solo opese eloko moko ya mutu ya ipana biso balobi yende nda ya loleke atonga jumbo afandola atwelo ninga ao senga. Cela veut dire quoi? Ndeke de tisserin ye asalaka zumbu na ye zala o bobengaka zala wana zumbu mais soki asali yango azopanda yango apandaka yango akepa na moninga ake kokota avandi. Osomona le problématique wana o toza nango na Congo ezali mo apasi po soki bato bazo comprendre te yango tozoloba topesi yango na titre ya banyama oyo nzambe asala epai na yo ezali esika na kobatela nga nalobaki lobilobi awa na obike me mwana semi alingaki ayebisa biso ke tomeka kobatela baplasi na biso olomona soki alobaki ndenge wana parceke amonaki danger ezoya na baplasi na biso nyonso wana ndenge ndeko aenumere epai na biso kuna ezali esika moko show ezalaka kaka show biloko bazokosala bokoyoka ke ekoyinda me moto akima te. Le problématique oyo bandeko na biso bakima paske ekomaki basoda kuna basoda moko babima ya marke mosusu na mindoki bazokengela place yo ozali villageois basoda babima na mindoki bakokengela place yo kofanda place wana yango bato bakoma komuve koya na baplace ebele kosala exode rural donc il faut basala yango parce que baplace mingi ekoma occupé osomona. Alors biloko wana nde yango ekomisi ndeko na biso ne mwana seni oyo ezosalaki batanga ye banini parce que idéale wana epandana partout epa na ye kuna epuis batelema na idéale wana. Alors bandeko ebele comme bayebi idéale wana te eza mobudu. Pourquoi na Ituri bazobunda na ntina parce que bato ebele bayaka kuna bauti barwanda banini balingaki baya kuna mpo baokipe baplace banini Ituri balokota mindoki lelo babetanaka na ndenge ya kosakana te. Pourquoi ya kutumba kuna bavanda groupe wana boye bavanda kuna boye na plateau ya Minembwe bazobunda? C'est parce que bato wana baya balingi ke bazwa baplace wana koma ya bango baya kotongela bango hôpital bakote wana na bakote ya bafiji kuna banini baboyi hôpital ya ba COVID-19 depuis quand babi bakando tonga ngona kisasa esika COVID eza kuna po batonga bakosa ndenge wana nzoka bayela ba Rwanda place wana po baya suko boma bango babibe awa te okosa biloko wana te sake bato na kwena bango il faut bayela ko protéger yango okabite soko protéger yango te koyo benga moninga ndoki oyo benga moninga ndoki ke yo ozoko ko protéger pana yo te me ok pana moninga benga ndoki obengi to azali mutu moko ba extrémiste bazali ba séparatiste ba non awa tozo pare bato te mais oyeba kobatela esika na yo ezali primordial pour la biso ezali essentiel ezali l'un des facteurs oyo biso tobotama wana na Congo ezali mpona nini kobatela bazamba kobatela bibale na biso kobatela bisobe kobatela mokili na biso kobatela bavillage eloko wana ezali mpona mutu nyonso eza teke bobenga mutu bokolela kombo moto ifo abatela esika na ye auta po okebi te
plan na bango ezali ya kotisa bato ndenge na ndenge po toyeba susu te ndenge na kobatela bisika wana. Donc c'est un problème sérieux ya kobatela bisika wana. Bamakambo oyo oyebisaki biso aboya banyamulenge o Nations Unies. Nations Unies ezali na droit moko te ya kobebisa autodéterminatif ya bato. Mpaka wana tokozongela yango na prochaine émission ata lobi. Wana tokosalela yango vraiment sujet ya molai. Poso tolobi tokota yango lelo lokola oza na ngonga ya kokende kofongola tokokoka yango te. Ofongoli déjà? Ok. Yo tika biso tokozonga na yo lobi. En tout cas matondo mingi mpaka na ngonga na yo vraiment fongola tia biso na losambo kuna. Tozonga na lepa Mbuta Ngimbi. Merci. Mbuta Ngimbi tozongi na yo vraiment bolimbisi ndenge mpaka tozwaki na lombango. Ndenge toyokani Mbuta na bando zali na ngai. Ok. D'accord. Mbuta toki tokei kaka na logique ya ndenge olobi wana ke l'honorable Monansemi azalaki pona ko défendre mabele na ye. Mais toyo komona ke mabele yango ekoma nango envahi na bapaya mingi na armée mingi na ba poste administratif bapaya pas seulement ya mboka o ya mboka ya biso ya mboka tokoki te me to comprendre yango parce que ezali ndenge mouvement ndenge ezalaka na kati ya mboka nyonso ya bana ya mboka oyo nini ezali tobe yango nini lipanda mais oyo bapaya baya mpenza baye koparachute bango na bamboka nyonso kuna toye komona bapaya batondi. Est-ce que mabele yango eza kaka na bane Congo? Est-ce que eza kaka ya Congo to ekoma nango ba territoire moko contrôlé na bapaya? Parce que ngonga bani okende pona émission ba sujet mususu tozwa vraiment moya kosala yango teleno. Matondo pota kutu na ngai matondo pe encore une fois plus na baye bazali kolanda biso. Na Bukongo mabele eza très important. Mabele eza lokola mama. Nous devons surtout, na mama azali censé à protéger mama na ye. Pour biso na Bukongo na mabele tuliaka ndenge balobaki na mabele biso bomo ina biso eza na mabele ndenge mama apesaka biso bomo ndenge mpe mabele ezokopesa biso bomo ndenge mama abombaka biso ndenge mpe mabele ebombaka biso bokonzi yo ovandaka bokonzi likolo ya mabele na yo. Na Bukongo ezali kopekisa makasi penza mopaya akoma mokonzi na mabele na yo. Yo mwana Kongo, yo kesa buja Kongo fofunda na makasi na yo pe na mayele na yo pe na moto na yo ya kopingana mopaya oyo aye kokoma mokonzi likolo ya mabele na yo. Ezali penza mbeba ya kotikalaka ya akonga yo likolo ya mabele na yo yango ozokomona ba démarche oyo memwa na nseli na bamaketa mobili ya Kongo bazali kosala ezali simple faut qu'on comprendre ezali na kati ya makila na ye adem ya memwa na nseli bedine ya memwa na nseli ezali kopuse ya kobenganaka dine manière binote mopaya oyo aye kobanda likolo na mabele na ye kokonza na mabele na ye. D'accord. Autre komona tango mopaya aye kokuta akomemaka pauvreté akomemaka kotumba akomemaka non respect ya bamama mpe ya bampaka na mabele na yo. Exemple memo na nsemi azali koko po biso mpe tobenga na ye nkaka façon oyo bayaki kotraite ezali kolakisa ke mopaya ye koemilie bino na mabele na bino tala ndenge nazo kotraite bampaka na bino. Pourquoi pas bazali baki ya révérence baki ya lokumu ndenge batraitaki mwasi ya ndema na nseli ezali kolakisa kaka ke ntango mopaya ya kotraite aya kokonza yo akorespecte basi na bino te ke po alobaki nazo kokonza bino donc na mokuse yango nakoki kotalisa yo papa na maya. Ok. Mbuta, juste ce tokozwa point moko na côté ya état des droits. Balobi état des droits, l'honorable abandai ko dépasser ba limite ya ko sala ba revendication na ye ti ba ko traiter na ndenge ya kotala mutu na ye soki ezali ndenge moko lobaki na mwa mbeba toté. De l'autre côté,
toujours vivre l'oko moko oyo na été des droits paix ezali moi passi avec l'honorable paix ne ba bengake Alexis Ntambwe Mwamba ATM na sens nini a frappé lisusu vraiment to télémapé moi moké na nini wana ngonga zo permettre ata 10-15 minutes ndeko Alexis Ntambwe Mwamba depuis longtemps tout monde akaba ba excès na yepenga salaka un responsable qui déclare haut que non yé mutu yé na batu na yé bataka avion ya ba civil ya biso ya mboka kuna na tangu ya rébellion na bango ya kombo nini RCD Goma merci Mbuta donc andima yango ba meki ko sala lokola balandela ye na ba belge na communauté européenne à s'échapper nango to ebité na miracle nini peut-être na ba contrat na bango ya pouvoir ndeko Alexis Ntambwe Mwamba à chaque fois azo sala bexé manquement na batu manque à respect na batu même vis-à-vis à chef de l'état oyo azali sikoyo ndeko Fachi azo ko défier ye ko humilier ye toyo komona ndeko Alexis Ntambwe Mwamba kaka lobi awa mikolo mibale eleki na perchoir ya Sénat oyo ya azali président ya Sénat oyo ya azali potentiel président en cas il y a problème na président na biso actuel oyo azali potentiel candidat pe na présidence oyo il faut ablakisa mibeko oyo mibeko ivotamaka na mlolenga mboka azali kosala nini ko manquer collègue na ye na lobi bien na perchoir donc na likolo kuna na mesa na ye abokondi azali ko manquer collègue na ye pas seulement collègue mais maman Congo olobi awa toye ko lakisa bino ndenge nini ko manquer ba maman na bino donc respect ezalité na lingi na tuna boye pona yo état des droits na ngonga oyo na ndeko Alexis Ntambwe Mwamba il faut et fonctionner ba mema epe na CNPP parce que bexe wana pe ezalaka normalité ou bien ndenge nini est-ce que ndeko Alexis Ntambwe Mwamba aza ko mériter vraiment place wana limbole la biso na 2-3 minutes et bon on a bakisa motuna na matondo. Collègue Goya, au moment de l'ouverture de la pré-campagne pour l'élection du bureau, vous êtes venu chez moi. Vous découvriez d'ailleurs ma résidence à cette occasion. Plusieurs reprises. Et aussi à mon cabinet. Pour demander le soutien à votre candidature comme questeur du Sénat. Je vous ai signalé que la décision n'était pas à mon niveau, mais au niveau des autorités du FCC. Toujours, pendant cette période de campagne, vous m'avez invité à plusieurs reprises chez vous pour boire du champagne. J'ai toujours refusé poliment et systématiquement. Vous vouliez mon appui pour devenir questeur du Sénat. Vous m'avez dit que nous allions faire du fric si vous êtes questeur du Sénat. Je vous ai répondu que je suis venu au Sénat pour y laisser mon empreinte et pas pour faire du fric, et que j'en avais pour vivre décemment et faire vivre ma famille. J'ai présenté votre candidature au FCC, comme je l'ai fait pour beaucoup d'autres candidatures. Les autorités du FCC l'ont rejeté, considérant que vous n'aviez pas la compétence nécessaire pour cette fonction et que vous n'aviez pas la moralité qu'il faut pour cette fonction. Ma réponse, Madame, c'est vous qui avez débordé. Madame, vous n'avez pas la parole. Madame, vous n'avez pas la parole. Non, j'ai la parole parce que je suis sénatrice comme vous.
Et je ne vous le permettrai pas. Néanmoins, je vais continuer. Non, je ne vous le permettrai pas, Monsieur le Président. Néanmoins, je vais continuer. Vous pouvez continuer, mais je ne vous le permettrai pas. Honorable Vous n'êtes Zangissa. pas digne. Vous n'êtes pas digne d'être le président. Parce qu'il ne faut pas raconter. Matondo papa et matondo lisusu na baye bazoko na biso. Et donc on faut comprendre d'abord avant comprendre le cas à Congo faut tout zonga maprena. Et donc au moment on a dit Congo buto na biso baba na ko benga mundele ndombe. Mundele ndombe bana. Mundele ndombe za mutomoyindo mais azali ko se comporter na moté en d'abord ezali moto moyindo oyo alimiye moko papa alimiye okozala moyindo alimi nyonso to ya moyindo lokota na ye kombo na ye tradition na ye bomoto na ye ekake moto moyindo mpo na ye aadopte ya ndele oyo bayaki kokonza biso bayindo moto wana akomi kosambela nzambe ya mondele mondele akomi nzambe na ye oyo babengi mwana na maria alors kutu wana mondele ntango soi-disant apesi biso lipanda akei me mondele akeke colonisation ekeke colonisation ekoti epai ya ndeko na yo oyo biso tobengaka bakopola biso bamoto na biso babandaki kobenga mondele ndombe colonisation mondele akoti epai na ye kaka me yo ozokomona ye moyindo me na katikati na ye mondele afana moto wana ye akozala na mépris ya yo ndeko na ye moyindo akozala na mépris ya lokota na yo lokota na ye moto wana aza lokola ordinateur oyo ozokomona ordinateur me baprogramme eza na kati baprogramme ya moyindi moto wana akozangaka respect na bomama na mwasi femme mama kongo moto wana akozalaka na boyini na mokonzi kongo badescription na pesi okomona yango textuellement epai ya papa na biso Alexis Kamemo. donc Alexis Tambo aza simple mondele ndombe landaka na balokota batunaki ye meme na obosaka azalaki ministre ya justice ntango évasion anemwa na nsema esalamaki na prison makala oyo ya makala prison break azalaka ministre batuni ye eske akosala déclaration na lingala ube na lokota moko ya Congo atikalaki kolinga koloba yango te mépris de soi. Mais Mbuta, pardon. Je vois encore. Ce qui est Balobaka Azali Kassaïen, le Kassaï oriental. Ce qui a Zoko Kolobana, la Ninité, na Chilubate. Tu as dit que même Bana Nabiso, ya Kassaï, Oyo Babotami na Poto, même Bao Babotami na Libanda ya Kassaï, en tout cas, ceux qui bakoyoka mobimba te bakoloba ndambo ndenge nini ye alobaka ni Chiluba ni Lingala mais azali Kassaïen matondo nakoki mpe kokota na domaine wana eza te na eloko na lingo olakisaka bato mpo bango moko badécrire mosala ya ntango mboka ekontani na mpapaya yango oremarke yango soko omemi yango na Congo central ntango me mwana nseme azokoloba bano originaire babima elingi oloba nini na kati ya basoi-disant no originaire eza na balindele ndombe oyo bakoti na kati na bakongolais lokola biso nyonso tu bazali kosalela misala mpo na Congo te mpo na moyindo te
bazali kosalela mosala ya baoyo oyo bakoti ennemi ya moyini ya mwana kongo ya mama kongo oyo akoti katikati na ye mpo basala badeka. D'accord. So bato wana baboya kolobake ntango nde mwana se bazokoloba to o seke les autres disent tout bas bakobenga nde mwana se bakomi na liboba. Bomoni ozwi exemple moko ya malamu na bomotobe na bombo ya Alexis Tambwe mwamba. D'ailleurs, c'est ce que vous comprenez bien, na comprendre. Voilà. Donc, on remarque mépris à autorité, l'ordre établi, l'autorité établie, il n'a même pas de raison marqué à Yédi. On le dit ça, il y a papa qui dit wana, il y a Nekouana, Ezali, Yété, Ezali, Moulini à Moulindo. Mais bonjour, on a ça. Et dans Moulini, à Zana Katina Yé, Yé a zo pour manifester kaka. D'accord. Merci mingi mbuta to bandi okoma na suka mais motuna moko ko batela mabele ezali moko ya ba valeur oyo bantu ou bien muntu azalaka na yango. Mais exemple moko lisusu na kozonga mwa muke na mama na biso première dame Denise Niakero oyo akindaki na Rwanda a joué plus de 200, je crois 300 orphelins, il y a bana, il y a bango na RDC. Ce qui est information na biso bien, ba tia bango na orphelinat kuna na mabele à Congo central. Ba ne Congo eloko wana ba jouer yango ndenge nini, ba loba nini et puis lobi bana na soki bakoli ba kwa kokoma bandeko ya bana ne Congo te ba ko réclamer mabele ya ne Congo te. Matondo. Motuna na ye ezali vraiment ya motu ya mbuta muntu na ngai kitamba. Mais mwananke milongi yako notre leader, notre porte-parole atelemelaki yango kolobaki bashege baza ebele awa wana vila Kinshasa. Pourquoi pas mama Denise ayaki kozwa bango mpo atia bango na orphelinat ou bien ye lokola aza première dame azala apatronner baorphelinat eza ebele ata vila Kinshasa toloba kaka baorphelinat ezali ebele na kati ya Mbujimai, baorphelinat ezali ebele na kati ya Katanga, baorphelinat ezali ebele na Kisangani, bashege baza presque partout. Pourquoi pas ye azwaki makanisi ya kozwa baorphelinat nyonso tu wana na patronat na ye ke akende kozwa lisusu bato na Rwanda aya na bango na Kinshasa précisément mpe na Congo central. Bato te bana. Voilà. C'est-à-dire azwa bana wana baorphelin pardon na Rwanda aya na bango na précisément na Congo central. Makanisi na ye eza nini? Makanisi yango musicien moko ayembaka kombo na ye Maréchal le Congo. Nde basalaki titre na yango Congo d'Antote. Alobi boye œuvre ya moyini ezali infiltration, pénétration, dissimulation. Donc, amemi bana na poba infiltrer biso, amemi bana na poba sala nini ba pénétrer na culture Congo, amemi bana na po nango après ba se dissimuler na kati ya population Congo. Dissimuler zaki ba koti na kati ya communauté Congo pour basala musala ya mulini ya ko ya dengi kaya pemba na poso ya Congo na poso ya Congo na ba poso ya Congo ba poso ba pombo ya Congo ba poso ba peut-être ba caractéristiques ya Congo ba poso dissimuler na kati ya culture Congo de population Congo ndenge salama na Katanga na Kasai na yoki te papa langa nalobi ndenge basala na Katanga na Kasai na tango ya ba nini ya ba mine ba Rwanda bakotaki kuna voilà lelo bakoma mingi bakasaye na bakatange demo lo dika pe
napesa exemple ya papa ya nani Alexandre Mutamba ati kombo ya Kasai et sur la Kasai sur la Wapiton, c'est ça. Ok. Donc même on a dit que on peut infiltrer donc nous demandons simplement de ça papa n'a pas d'opinion. D'accord. D'accord. Avant osenga wana na nous motuna mususu. Vraiment soki na landi logique oyo ya ba orphelin. Lelo wana eza vraiment ils ont touché nga à cœur. Lelo bandeko na biso na Kasai baza éparpillé un peu partout. Ba orphelin ba commis un peu partout. Pona nini kozwa ba orphelin te oyo baza na par exemple bakima na Luanda na Angola ou bien na Kaemba ou bien wapi batongizela bango ba orphelin na Kasai ba orphelina pardon na Kasai ba vanda no bien na kati ya Congo bien même na Bandundu bien même na Congo central du moment que baza ba congolais pona nini kaka kozwa ba wana kuna. C'est ça il y a encore chose de eza bakanisi ya kadampe mbape ya bacho. D'accord. Il y a on a le bac à dissimulé. Après ça va, par exemple, tu vas 8 ans, 7 ans, ça dépend 15 ans, 10 ans. Dans 5 ans, dans 10 ans, on recommence à combien? Barobandoko bagintan tuna ginyanga na kilari nyoso. OK. Parce qu'on a retiré sur la désordre. N'a pas qu'à foyer à résistance de la République démocratique du Congo. OK. Maintenant, mingi mbuta vraiment ngonga eleki to déborder moi muke mingi mais bela ko lobezali soki to zalaki lokola na radio to ko continuer mais o ezali écran to bagisa mayele mbala mususu vraiment matondo mingi na yo soki vraiment ko pesa biso ba penser na yo na poko na lelo soki za na lelo lobaki ou bien lobaki te pardon. Oh, lingo bakisa, okoko bakisa na 2 minutes bo libisi. Matondo vraiment na lombango, matondo ba kolanda biso matondo na bandeko baso ko soutenir même na scène pe na lutte na ye. Pe matondo na bango toujours pas informé que tout ça la maquette a plus de 48 maquette ba gens la prison en dolo na bakala plus na ba maquette so ba qui na ba bitumbu et les quelqu'un sur la carapona. Ba gens a besoin de soutien toujours aussi la partie aux alliés. S'il vous plaît, on me contacter ma caisse à Bundia comme on peut à Bundia comme ça na ma fin de résine moko isoko leka s'il vous plaît soko moni yango pour beka ko sunga na ba fin de résine comme ba collecte de fonds voilà ba collecte de fonds ça surtout na YouTube des alliés to kotina na bato ba lingi pa ite pa après papa na biso jangi to kotina yango ou ba to revenir ba sunga et même en ancien maison constitué équipe il y a défense pour défendre donc avocat on a besoin que il y a moyens de transport tout ça on a besoin que des suivi financier pour le combat tout ça on a fait pour la combat indépendance bakomo bangote bafutaka avocat courtier papa diamine toujours ce matin de pas na ya na mukili ya molimo papa bakongo ebele ba commerçant nyene ya bakongo Angola et les politiciens Brazzaville, ils ont contribué pour qu'il y a avocat pour que maître Toké français à Kitara na Brazzaville pour sa histoire à Congo à Kitara na Brazzaville il y a Congo et à Brazzaville ils ont soutenu pour arriver à maître Toké un français donc tout ça na yango tout comme na moment où même on a besoin de soumis ya kosunga basunga s'il vous plaît. Matono mingi bana ya mboka, matono mingi na bino nyonso ba ebolandi biso na mokolo na lelo tokopesa lisusu matondo mingi na maître Marie-Thérèse Landu oyo moko ya baye abundela BDK BDM na tango wana na tango wa massacre oyo a paya presque na carrière na ye na bomoi na ye mais bien que vivante mais abungisa ebele lelo azali wana en tout cas maître Marie-Thérèse Landu ici ko zali longonia na yo mama continue ko bunda na ndambo kokoka matondo pe mingi na molimo na ye oyo akenda oyo moko pe nazalaki ne mingi Floribert Chebeya oyo pe a perdu vie na ye na moko ya biloko oyo abando sala dossier ya Bundila Congo BDM na ba massacre oyo salamaki matondo mingi na ba nyonso oyo babunda pour la cause ya congolais en général et puis en particulier na baka moko oyo et koyeba na de par ici et par là
Na poko na lelo bana ya mboka toyoki ke le honorable ne Mwanansemi azali na CNPP esika bazali ko soigner na mutu pona koyeba soki ba réaction na ye, ba action na ye, ba réclamation na ye, ba revendication na ye eza justifié ou bien soki ezali ndenge balobaka mutu edoka. Na yango toyoki Mbutangimbi ndenge alobi ke azali kuna mais azali bien nyonso wana ezali ba machination pona ko noyer. Na poko na lelo lisusu totuni soki ba réaction ya ndeko ATM Alexis Tambwe Mwamba ezali comparable ya mutu ba mema epe na CNPP boyoki réponse en Mbutangimbi. Mais na dossier wana tokozongela ngo bien na émission koya tokoya kolobela ngo parce que si na noté tokoya ko vandela ngo penza toyeba ndenge ni tokokene nango. Alors na ba union so bazolanda biso tokosenga bino bo continuer kolanda biso, bo continuer ko aimer page na biso, bo continuer ko s'abonner parce que tous on a besoin na bino, tous on a besoin na bino ebele, bo continuer ko partager ba émission aboye parce que tala richesse oyo Mbutangimbi abimisi na mpaka Omar. Merci na yepe akendaki moi avant. Mama solo mususu ezali wana oyo bandeko mususu ba ebite ba yeba yango. Bo continuer ko visiter site na biso oyo ezali wana, bo continuer ko so application na biso et puis ndenge Mbutangimbi alobi PayPal na biso pe ezali wana, biso nyonso zona besoin ya biso nyonso. Oyo akoko salisa moninga bana na bino batandi maboko pona musala ekende liboso bango nde bakozwa relève. Tala baninga bango wana bazokotela biso bana ya ba Rwanda na mboka. Tokoli na bango ba misusu. Totangi na bango ba misusu. Ezala na ba internat na ba fin fond ya Bandundu, na ba fin fond ya Ntumba na ba Congo bazalaki. Misusu bango wana bazokonza biso lelo. Misusu bango wana bazonga na bamboka na bango. Tokosuka wapi na Congo oyo. Oyo ezali convoitise ya mokili mobimba. Miso mokili mobimba na kati wana. Donc bosali sabana na bino po bazala wana. Alors na émission koya tokolobela pe makambo oyo kaka dossier ya bapaya banyamulenge batomboki lisusu depuis 2 jours. Tokoya kolobela ngo lobby, programme na biso à lobby et puis tokotala dossier mususu oyo ezali trahison dans l'UDPS. Ba titre ezali ebele mais ngonga na makoki ya kosala nyonso na mbala moko ezali te tozokende male. Mais nde totondi bino botondi matondo mingi na yaledi na biso na Tantine Viki esika bazali mazuzu et matondo mingi na bae oyo nyonso balandaka tolobaki to bando kanisa batu ndambu. Alors esika bozali descendance na ngai na lobaka oyo biso to uti ba maimbense parce qu'il faut toyeba ba descendance ya biso ezali wana yebani maimbense oyo bapesa biso makila esika bazali partout na bana na bakoko na batekolo nyonso oya descendance wana na motema nanga bozalaka et puis tokotala ndenge nini tokokutanaka soki confinement esili tosuki wana. Merci mingi na technique na biso Jeli Jean et Kenny Jean Kikamba, Pierre Linda Kikamba et puis au micro présentation Jean-Guy Kikamba JGK. Nde tosuki wana na mbalasima. Bye bye. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni
tebongi tosala moto nyonso ata mwana kongo ya mosolo mpembe ya nzoku kongo ya bwanya nkasa ya mbila kongo ya makasi moto ya nkoi kongo nde mboka kongo mboka ya bankoko